Yeah.
kabuna biso mawa tolela elongo ladi esope yaka ozwa mikro po obeta mwane abandina lona koserekeir epai ya kor avoi abata na podium sa se sage akobete na biso soki wakiii soki bakinyawa boye ye moto ayebi aya toyoka ye alors soki ladi esope asisi tobenga bandeko ya Las Vegas après Las Vegas d'être groupé à Ronaldinho à Mata pour y être allé là. Zoya. Mes condoléances na bana nyonso ya nsango. Alors, Bandeko, on est allé pour vous former un homme et sauver. Tant que vous avez tout le cochon, maintenant, bon, il suffit de vous comprendre. Vous avez vu ça? Bisous, tous les canaris, ça nous. Tant que vous avez vu ça, tout ça vous dit ça, tout ça vous l'avez là. Il y a un peu de vie pour lui, même à l'année de l'année. Abo mabaki yebse nzambe azwa yango pe abomba yango biso tozali bana ya nzili tuyebi yaya maram tuzana pasi mingi ndenge yaya lariwana biso so tubali kuyeba makamba miziki mkemkele kete fulumi po tubane kutala ma reputation. Wana so buye bagate buye bagate Victoria Elison Victoria ibandela nanzi na quartier Saint Paya baya bipoli wana biso bala mkena ba kupeto boka tuza ukenda utala reputation ala bandiku sigoyo na kai aske tuzali tuzali ala tuye baka tuzali bala Barbio, Makamuneti,
somu yibi yibi kula na ye kana mu yibi kana mu yibi no ikoma kamba kala lelo somu yibi yibi bado uzoka aparei mungu bati umana aparei wana somba changu na tinatera buda mu yibi ta yibi na kisantu kumana kumi mtema moto moto ya kisasa mukasa ya utala fami no zoka aparei wana ndesa mbenda ye kwe kangai somu amerikata mbasala mwa biblia on internet. Bato ni bosola sali kumanda parei wana na Gabon. Eya na Gabon, eya na Gabon. Ba merke bazo parei wana batinda mu na Gabon. Ba teste ya. E komi na Gabon, ba ke na hopa victoire na bango ya Gabon. Ba pose ya. Ba ni mu espace ya 5 minutes e kangi 300 yibi. Mama parei ba tokani ya basenga ya na Kenya. E ke na Kenya. Ba tamu na hopa victoire ya Kenya. Espace ya 5 minutes e kangi 800 yibi na Kenya. Bato Afrique du Sud, eh en Afrique du Sud même appareil, en Afrique du Sud wo. Bakana rompa victoire na bangba poser yang. L'espace à 5 minutes et gagner 1300 yibi. Biko pena RDC tu mona te, eh en Congo, na RDC na Congo. Eh en ona Congo ni ngake na ba province biso la kiroga. No, na kini te. Ba yen na pena rompa victoire na biso ye. Bandi. L'espace à 1 minute. Niji bina biso ba yidi amuba kena. Ande sasa leo mboka siku bete na uru. Na ye mundela bana utabula me kama amuba kena hii. Bandi ku. Narudia. Nada o tanga école primaire. Na bana o tanga na mama mwabi. Ziwa o tanga na o tanga kuna. Nada o kaisa na le premier, na le deuxième. Na mutozui après le 20e, oya zui kuna kota msika ye mtazui kele kwa tabi no mungu. Na deuxième, na 20e de la classe, na zui mingi. Na zui mingi. Tantu bana o tanga classe, Nazi 49 de la classe. Nathalie deuxième trimestre, 49 de la classe. Troisième trimestre, 49 de la classe. Tu vas là où t'as un abat tourné sur. Manouringa wana, bakom kum sana école mi balé papa mi bato sa résistance. École bakena ina nga premier trimestre, 59 de la classe. Deuxième trimestre, 59 de la classe. Troisième 59. Papa nouringa sous sa kum sana école mi sa. Matéi teyi ngai, narbina bonzi. Premier trimestre, 9e de la classe. Deuxième trimestre, 9e de la classe. Troisième trimestre, 9e de la classe. Ça dit papa, c'est un malheur, ça dit la fête. Ça dit la fête, pour la route de la 49, mais c'est la 9, la commune de 9e. Ça c'est ça. Bon, la fête, ça dit la fête, on oublie papa, c'est la parole. On a expliqué les formes, on a sali, la route de la 49, mais c'est la 9e, on a eu la 9e de la classe. On a pas la régie de Boussouti. La fière, non. Na pesa ba bonsoir ba zungu bonsoir. Ba, mimi mambo yili ni kaka tani mazali nango, na bangu za bakala na ndio ba senga na ndio. Tura na sisi na ndio ndio class. Utuni na before, bon, before na sadi, na sadi te class na sio tu za kaka, nefo elevu. Ba, na zungu na ngati susu mtasuka, sio tu za 10e. Bande kwa Simon na zawapi, tuye mama. Bande tuboyana. Baba disiye Cristiano. Oya Ronaldo. Mr. Messiado. Yapo magina ye Neymato. Baba disiye Cristiano. Sao mbu sebele udote mama. Baba Simon ya ute kani. Bande kwa na pwana, pye mongo ya usada, pye mongo ya ima. Bonso ba zaita na usala nga aka pela. Yele kana nguka. Amata. Ayaye, ayaye. Hoy tani bomo. Sena lukatu. Bonso ba na mesobe.
la version mibale. Deuxième partie. Maman, je ne peux pas comprendre. Atoza kolamba la mubali, koto oza kolamba fufu na koto oza kuchachi. Misusu pe baota la nga na podium awa, a baota la spectacle, koto na telephone bo chachi. Na moni mwana mwasa, ni. Bobby Ronaldinho. Allô. Parce que nga Bobby Ronaldinho na yé donc présence na nga awa donc na zone la moi trop vraiment parce que au moins les victoires ont continué par na roketa vraiment. Donc il va vraiment la cause à Kenda les lots les sous fondateur. Voilà, nous avons un peu de après ce que vous avez fait, vous avez fait un peu de temps. Solo Badiba, comme il faut tout le monde, on a mis colo, d'aller So,
Oh, I'm a sticky girl, they're not gonna. I want to see you.
nzembo ya papa na oya lali sekita pesi ay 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 ipe watoko ebule mire kulukumbwe wendi omuze. Il n'est jamais sapeur, vous avez droit au sacrifice des sapeurs. Professeur Sidino Kaka, 10 minutes.
Abidjan Dolanda.